Bande kuna biso basango baza kobota bazalaka na bana babota kape batika basutani bazonga na bafoye na bango message wana salonde ni taille ça ma bête remplissez la terre Jean-Claude la bota mana na yebi ah Vandam na chatembe rien Jean-Claude Vandam Vandam bota mana Congo bana la biographie na ndenga loba kisoka kosa ki na bita bota mana poto menga pona ngai ça normal sango abota na ya na bana epa na nga vraiment na oloba nango na moni tabu te lisumu te RDC saka courage bimaka tongo songa poko un mois so kutana ba fo mindolo ba uti biuta uta o ba india na ba chinois okozana ba 32 ans osalika 3 ans okomi na lokola koko ba 75 à 85 à lembi awa na Congo yeba yango ventre enfamé et au conseil biété nzala na Congo eza sudi kamobete yango tolote nzala komi lokwa fond de départ ya koluka kopesa na libu murezo fa toluka na vie simba ko vive na Congo eleki guerre à Ukraine vomi atato tonda bitumbeli mato santike komo na biso bebi ka pona bitu na bitumba ke abo zo mona lokola batu mena kati makambo eleki somo kombe le basi balanda bakiman nzala bakote mabala ba jeep baleka kawa mwana bakoma mala lesité surtout mi balo bazaka be compétent moi ça na posa comme mwanda yazo succès kana madimba ndeni ni butu bokolala be baninga bazo démarrer voyage po matanga mbule baninga ko matitongo na voyage mwanda yakaka na kasangulu bapemi zero ari mwasi mobile na liputa ke bana basi o balobaka français balinga kolamba na moto ba ya ba comité bon oui na remarqué basi ya français balinga réchaud balima combiner ata au PC mbongo ya malonga te foka kalinga ka eloko moko babanga ka chiolo ke français bimiao basi ya kisasa soko lingi ye bango olingi problème PSND PSA. Maison Ingénieur Amsi Pro Multimédia vous offre ses services de reportage en photo et vidéo pour toute cérémonie, mariage, anniversaire, conférence, défense, services de maquillage et autres à un prix hors concurrence, ainsi que la conception d'affiches, invitations. Notez bien, 80% de la somme sera versée avant la prestation. La réduction se fera verbalement. Contactez-nous à plus 243 89 58 57 238. Bienvenue à toutes et à tous. Maison Amsi Pro, Baya Kakakae. Voilà, l'actualité nous oblige de vous informer, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Bonjour et bienvenue sur notre chaîne Idiofa News Télévision. Bonjour et bienvenue sur notre chaîne Info Kwilu Télévision, qui est la vôtre, qui est la nôtre. Pour comprendre vraiment que vous êtes toujours scotché et branché dans la télévision, ou mais ça toujours qu'on a l'actualité na mo patissa on a bino grâce ko BCO vraiment mais ça na ko kabula na bino l'actualité en temps réel ne bo mais ça na kaka on a moni na sima caméra Eden Mongala vraiment au hasard réalisateur les plus frais après ça rabino ba image ya kitoko ndenge bo mais ça na kaka na kati ya plateau na biso ya Idiofa News Télévision. Voilà lelo na zana mona mboka pasteur John Toli a pété au bino mo boyebi à travers le monde entier après ça rabino a sepel ça rabino yango mona marambo bosenga kito kitina terrain to solo la mona mboka pasteur John Toli a pété. Voilà, on a mon niveau dans Richard Makuka, les grands barba, vraiment un partenaire, il y a Idiofa News Télévision, Ndenge to Mesana Kaka, Vie Salara Ndenge to Senga Kaka, Narozala Ingra, ceux qui n'a pas simbo de Tenavi Nanga Janis, c'était le gourou du temple, Tsungampu Tubanga Miture, Inge ta grand frère donc qui pas place aux alliés, tous toujours ensemble, Eden Mongala au fond les langues déjà, plateau ceux qui posent même moral Nangaïna sous le lala, mon amboka, Pasteur John. Toli a PTO Touzana Yé na plateau na biso Siko mon amboka Pasteur John bonjour. Bonjour mon frère. Plaisir à toi vraiment ko kabula plateau mo na yo. En tout cas merci ngapendenge tu kutana ka tosala ka nzamba pambola vraiment merci. Boni ba santé. Kuna kutu je bon. To mona ba couleur. Ngai na zanga nyonso. Te ngai na zanga nyonso mais santé base. Oyebi mafuta nyonso bokanisa na TV nde ba chaba na po ba représenter ngo apakola ka ngoti. Mwana ana ezani ndenge nzamba sala obi oyenga nini citron na mafuta mbila basaka ba chauffeur mke na moto soko sangiso ningisi pakwa na nzoto etelisa ko mafuta nyoso mindelo uta poto on peut se conseil série mususu na kuta kiboy na beti voyage na komi na mboka ba paye na moni ba garçon bazalo kwa ba sénégalais ya noir mais noir wana na mona ki différent au mona mutu mwinda pakola rien mais noir na lokola o comprendre lo ba wana en tout cas nzamba sala biso différent
mundele jamais okomaka mutu mwindu parce que oyebi ata pakoli nini rien mais biso tokopakola bafaçon nyonso tokomi mindele tozongi exemple yimo komoni Michael Atela alika kutu mindele minde kutu balula ke legi subiso na kimindele mais akuta mutu mwindu na yebi Van Damme na Chatembe. Rien. Jean-Claude Van Damme. Van Damme abota na Congo. Bana la biographie na ndinga lo baki soka kosa kina bita bota na poto. Akoki ko kokola awa mais ko bota ma a et puis mundela tabota mi na Congo atazi carte électeur kozaka na keba. Yo yebeza kwa mutu mwindi na pota déclaré pour l'indépendance en France. Bon mon nani. Ah. Voilà, Pasteur John, vraiment, tout le monde kokota moi muke na actualité, tout le monde qui message ya 5 au pena baloba qui tout le monde a mal lelo bande kona biso basango baza bato yo to tchela mutema banda to bota mati lelo mais komona lelo na mikolo ya lelo tuza komona pe basango za kobima bande kona biso basango baza kobota bazala na bana babota ka pe batika basutani bazonga na bafoye na bango message wana salon de ni taï ça ma bête. Remplissez la terre. Vous comprenez, gars? Péché, ça va nater. Mon frère, toi, il va bien. Kolomo qui le bibo sangisa mokili boko mebele. Soki batutu ba yokaki bon soki neti batutu ba côté na rythme baza basango ndem mokili ngai suka. Faut comprendre. Ba Abraham nzamba benga bango basala ba oya ye ata ba prière makasi ba tia semina bilamba. Batikala ka mitakala. Dandanga bien. Ngata na savana mwasi nanga soto sali prière le lieu amen ba fazer ba ki no passe ba zo prier. Soto lo bien amen. Ndeto lali bongo sato luka mwana. Atunika. Vous comprenez très bien? Parce que on a commis coco, on a benga na nyasala soki nga na boti te boniko faut voyer bati. Ndenga benga ka ndepe bakoya. Makambo wana eza ba futilité. Église na bango moko ndepe structure wana menga po na nga eza normal. Sango abota na eza na bana epa na nga vraiment na lo banango na moni tabu te lisumu te. Bako sela nzambe bongo bato banzamba benga kutu pasaka ba église de réveil. Ana mwasi bana 8. Tomana ba Bible kala ba Elias ayina bana msuku pasaka ndeko nanga wana likambute na yebite ni na koloba na loba ngo pe chaque fois basango ba pesa bikila babala kate metan bala ngaka na tongo e yanduka kate ni na ngwa yanduka yo yebi on so kimobali fe yanduka po za mutamukili seke bouger to za fo mutu boya ndeko sala lango pe pesa kila keke nde pa yi te metan ke mdiso longi na tongo fe bu e bouger ngwa kutata moni mkone te mo so ngisi mukile bouger kate ya alors faut va makamna lubi. Voilà, Pasteur John. Et là, moi, je vais moi bonus là, voilà. Voilà, Pasteur John. Je dis que les seuls qui sont bien, mais je suis pas mon amabé qui tangu ba mon akabasango, bala la ranaste, basala la bavé, qui va bobota. Mais comme on a souvent même une église de réveil, batunions sont dans babenga babala kate. Et on a mis sous babala kate, mis sous babala. Donc on a un peu ce conseil. Oya nécessaire et ça autokanisa kate. Oya nécessaire et ça qui obota bana sang obota te tambola na vérité. Ndenge nzamba sengi na place batu bazate. Toko ça l'hypocrisie moninga na prière na butu munene na tongo prière. Bilo tu wakete passe à penda prière solo pour na prière. Est-ce que kutamba na nga moye sika bozate na tambola na fa normal nde yango. Na mutu akoti nyen abimi nyen a prière te. Nzoka keta kendaka atamba na boboto matu suba monite mutamalamu ye. Oyebi quand même ba tchema ma bolongo néglise ba prière makasi bazangi mapamboli. Bato ça va passer ça va to sanzam. Oyebi bato passer au mona kero kwa prière te menzo na nzata matambola ka to sa nzambe bien. Donc on a appelé ça ba piste clé. Toti ka influence ya gauche droite. Vraie église motema na yo moko témoin. Condition musuba ko mona ngo faut pas na nzo ka panza beza frère. Lelo na église tout soko za pia ko meminga. Oyebi yango. Soko prière nzamba solo ko sala pia ka te. Mais ngale bi na tango ka soko ti bible ko bango ba me makawana. Luka place moko mwana mutute mutaloba kolo mokili Yesu yemoko. Afungola page atel bani. Dala pauvre Lazare. Oya c'est quoi kate? Pauvre Lazare aliaka ba mieta mesa ya mvwa. Mais ndenge nini patron na ye ba kufi oya ke lifelo o lola. Alors baki nini? Azai ko lia biloko kwa kana mesa patron mazala kana nzambe kondima. Nani mote ya lelo ko mwana mutazo sambe na filteza la pia kalba ki non nzamba lingiyo. Kubya ko bambele ba mfute mate. Était ele. Pona bisa ke batutu ba comme histoire fait d'argent. So kutana motei mo ya likoli ko tindo bebisa akotala ko to yibite. Donc on pesca batolo sombele jipi se manjala to maboko. Ça tout état d'âme. Yong moni ben fils ba côté une église. Na te opolele. Église te baka kala so za mo sala nzambe fo za ne papa moko dok. Na ye comme lelo mo so mi ka passer bazo ya mbelo kwa musicien misi album. Le baka que église abi na coin. Daddy et banda longa su passer été. Daddy on les ana ba sini moko mabe.
surtout na bana basi dadi c'est que na yebisa yo yango moni faut tirer les sons au 2022 checker on comprend donc problème to ça na Congo wa yo kanga bien ndeko nanga RDC et kotina profondeur ya ba dégâts poto bima eza lelo te auto ya opolele auto ko yo kanga yo kama te awa na Congo yeba yango ventre enfamé et au conseil bien te nzala na Congo eza sudi kama robetela ngo tolo te nzala comme le quoi fond de départ ya koluka ko pesa na libu mure za fato ko na vie simba nzala na Congo o mona ngana 35 40 kotambola nango katina ke luka musala te na memi ndoto nanga bimema mema kote na ke kotondela wapi ona bano polele so yo kinga très bien mon frère pays otoza to comme le kola batu moko ba orphelin na peso conseil soko ke kop ba betelo maboko mokufi avant soko zano goigo ba wolola mo kozala lezi poso dépendre na mutu tozo za ba mbimbi anda kuna ya kosenga RDC zaka courage bimaka tongo songa poko un mois so kutana ba fo mindolo ba uti biuta utao ba indiana ba chinois okozana ba 32 ans osalika 3 ans okomina lokola koko ba 75 à 85 à lembi au moins na mutauti musala ye na butu bolali ndenga zo pe mondira kota ko hôpital ko tutate yo osala kanyo makande mundele osala loko ni kuna compagne mutu balali kan totoneka mama oh na jetala yo mena Congo yo anga ye na zo bana bino clair noir sur blanc ba porte ba compagnie soko koti na kati ngabi Egypte kute sakata bien ba robeto film mo rotonda bien awa ko vive na Congo le ki guerre à Ukraine faut mettre tonda bitumbeli na to senti que comment na biso bebi ka pona bitu na bitumba ke abo zo mona lokola batu mena kati makangwele ki somo o mona mutatemi na rabi se opportunité ero zo banga 3 jours ali était taleli ka ondire mutauti wat to zo banga ondire yoma mwana mke a 3 ans ça na confiance mama na été mama zo lesa mwana zo kamwa oh mama foti na été mbongo dimi olie oyo koki dala kana mai Pasteur John vraiment au soli qui toro batalo ba sepela trop on a moni pena bien na Rex Mbuluku héritier Minambolo mpanya ntimwanzu Pasteur John totikala mwa mukena makambo eza sur les plans religieux et ya mboka na biso kola rola muka ba via ba pasteur toujours inondation ba via ba sango toujours inondation kolokato nini na mboko ya kolokate ndoko nanga nzoto zo mona nzoto ya kana bikila moko pesa na ba avantage musina ba désavantage omoni nzoto nanango ngata na sambeli tote nzoto yemoka to sumuki te ana ba 60% ya tendance kozana mabe yokana okola mukana tongo obouger to fandinye okomoni ko sali bien mais kaka nzoto na poka ko réclamer yo to zalaka na yo sala to kotelo ko moko pesa biso mbale raison ndelo ko nanga ko faire voir na bato ba dégâts so comme la bato soko za na maîtrise le ko maele cd yo et là muso so be sabati yokana ko songa na place commune soko zana ba commune o zana maîtrise te ba ko be biso na baningo koti na rythme na bango ko libela ba commune nyoso o za pe na gombo kuta na faux pour la bato ba kenama makamba ba frappe et bini bien présentation mambo même ko kuto na danger bomisi fino avant yo ngati di manyo se kenda cimetière ça malara na kinini tin quel est cimetière tellement bien en voulant de la mingi par rapport à voir normal nza en voulant trop gagner de balala moi na mukolo en voulant na point d'interrogation ni yo mona auto yebi oya brûler akei oya sali ba ke oya ndeko nanga na kosote na vie sur lingo récit na tonga chaque fois zala lokola camion kangami na embouteillage na koto yebite ko kine pembeni te po yebi quartier te o ngeno tiga libela zela embouteillage tire aussi là OK bien soko na bano original ngana lekala awa na kola na Congo na renya awa vie baskile na tigala awa na yokanga soni te na banga pe ko sala te na mona ki ke ngafoti na ngate ba pesa ndoto ko pesa famille na biso bomba inga be mais er mo que c'est des pour difficulté pe famille manka me bale sanga bien ezate na c'est la position ta na kenaka na baningo to melaka no to mela bien to mela mais comme mela nanga c'est toujours le kengi tina zo mela na olangwa kati na ngeso répondre ngo a frein keba ozana venir mulai otanga te mutoko simbisa oyo azate tongo komana ba 80 ans ozomela ko bata na sa kuito ko bomba yo pa na ya nani ndayo keba na faux poule na bima o batigala bakweya
Là, on a bima c'est soif. Si on a battu sur la bière, on va tester dans Mela. Si on a battu sur la bandumba, on va tester dans bima na bandumba. Nanya salanga na bima, mawanzambe kaka. Pour batika basaka netinga. Yango mwani eloko musu na vie, che kaka yo. Matea mususu bakote ya hoto, la muka na tongo tali kitalata lo sirikeli yo. Obité, HK. Oh les baby. Faut na changer méthode. Oh quand on veut ozabi kaba frein, toke kala na boy. Massa, au changer, au commis du cocotte, na commis du cocotte té, na commis qu'on préparer ngamo ko venir na ngata on kozala siko na ndeko na loba nao, eloko na loba, bon moi na ngolo kwa zoba, na oté yo original. Kolo mokila ko yata peso directif ko no boma mbongo to ka vie. Kolo mokila ba telo kana ba accident soko prier na mokolo kufa puisi mulai. Pono ko bomba yo awoli ko sika ko lala na ko lia, nzambe te. Bate bino mabe. Mate ko siwa. Tout le monde a pas pasteur, yamba libala, yamba ndaku, yamba libala wana koko bane yamba. Poka kake ya lipambo ya libala yana kitoko te. D'abord il faut en maîtrise ya mobalo lingia solo. De deux il faut en bolinga moi solo lingia solo. Trois côté la condition te. Tala bolingo nenga so même so bazana faire to bunga likamba solo te. Voiture comme ça na termine sur bunga te. Na ko commission to mona tellement na wana nge parquer le nge mukua ville parquer le lit. Ce que kufi oyeba ki déjà. Alors mo ko matibi mata. Non, non, polele. Mingi ba comme non, non, makatala. Problème est ça na Congo ça boy. Neti bato lobi wa. Pressé na bango de sali boy. Awole di kondi engagement na nzambe wa ebite ke nzoto alati sana makambo ebele faut signer. Wana basango. Basango na ba pasteur. Oyo matemba désobéissance c'est comme ebele. Change ka bandi mingi ba comprendre nzambe ke tin to kopengo tel ko ba pasteur to basango. Ko sambla na ngeza sango te. Sango za moté pasteur za moté pona olakanga nzela nza. Yo ko sala motei mengana na mondimi na lekio na kondima basali basi belé surtout na je bisayo olobi pe bien yango moni siko foyeba pourquoi ba passer alelo bazaka focaliser soki bango moko balingi basenga mbongo balobaka teke obo pesa pozo bombela nzambe bomengo pona ni soko mituro bandimi bali ko bonga o te bino bolanda te bolanda lola obi mona mboka esalanga eloko ngo esalanga mo apasi to na confinement ba pasteur ba assemblée na ba TV ba tel numéro MPSA. Donc il va tout battre ma bonne zone. Wana ya mabete bachaka ngo pona bandimio ya bango moko pri. Omoni batu ba comprendre pesa ma bonne zate, faut ça va tout clair. Tala, soko yo kinga base. Ngata na sambela te. Ma bonne zone nga so une église te. Tant que na moni mutu moko za penda vraiment zangi mobola. Oya sengata paini. Tant na raisonner gate, zo payer paini na koti sinda menyon. Poza kela murola nganga na bongite mena isu muto nzamba pe apesa pem. Dipambodi. Ya mibale si on a place qui n'a pas materia, na obligatoire na zana position na keyoka, le rôle moteur teaka, materia fungolinga, na bimisata 1000 fois na cha offrande pour la secrétaire, na qui pas materia remboursé. On a peine normal. Même dit normal, mais comme à quelqu'un qui va faire que pesa te. Le gars na pesa qui j'ai dit, bon moninga pesa moi $, et comme le gars non. Na moni ba prophétie comme que na mabala fois. Moi si le gars a na $10 te que basi misa passer na kobatama, na mutauti Canada so le moi si moi ça porte boye so ki mundela nyokolaka. Eko luka mwasi tant passer la tali dima kitoko mwasi apesa nga o na la nzamba la sana peso mwasi or akanisi ka mwasi apesa ke ba dim so ka su pote ko fimba ebele or mwasi na zana fiancé amona na kateme yende o te wana nzamba la singa sa yo te wa yonde ya poto o zi dim na dim o tuti so tindi ko to tiki pam a okende pote ba beti maboko ba ko makuna même répétition bolingo nzamba za te des autres akoma Canada yukelanga parce que moni mwasi opesanga est-ce que bolingo nzamba za ka solo quelqu'un n'a plus que ba témoignage na lo ba o tale bele ba kende mabala pasa tinda et kufela kana motema malo bezate soni ba kosa ke sa prophétie or prophétie te ba posa mutu n'intérêt na ya ko tibina ko sinzana ya moni nga po comprendre nga na lo ba original oyo boy boya ko kende libala mutambongo te po chambongo na banki soko lingete boya na yo après ça faire ko sana kimi mona ke danger comme les basi balanda ba kiman nzala ba kote mabala ba jeep bale kakawa mwana ba koma mal à l'hésiter surtout mi balo ba za ba compétent. Moi ça na posa comme moi ndezo succès kana madimba ndenini butu bokola la baninga bazo démarrer voyage pour matanga mbule bandi ba koma titongo na voyage mwanda ya kaka na kasangulu ba pemi zero moi si mobile na liputa kwa boxer ba pemi na pemi mitama koloka ba pe kuleke na machine na liputa on dirait nga kufa o luka trajet kende trajet koyo o lipo ko cha alliance comment quand même avoir nga marchandise propre faut comprendre qu'on a l'eau. Faut même comme on a l'eau bas. Pasteur, tu veux dire qu'il aura bien, mais Pasteur John,
Babylone ça la rapena au lobarizala très important mais le lot vraiment comme on a surtout bateau balingi trop envier ba vie mutuana na bomengote mais ana pour ça à vivre vie moko bozo le kila ba bomengona ye moi toli muke pona bateau na ndeko ana lobawa na lobelaka ba baza ba yandroit moti na kote ya même ngamo pe na sima na yoka mate sepe na boya ngo bebisinga ndepe na loba wa ko yoka talo kwa ba ningano misusu surtout sombo et passe makambo lobe touchenga mais peut-être na loba wa mususu mona ko la na otembe na tiaka ba tutute be endroit soko zana nzala te ba ko chelo sanya so so mona ngotina te zala na mia ba présenter kata matembeleza nga mungwa pour lui longo makasi on a otia conseil moko eza original ko tambola partout même l'église yoka ngote na oyebisa yo vindenge eza oh to na mukila o mato kita to ka objectif moko ti liwa mutu na mutazana domaine na métier on nzamba chaka tine capacité et robinsaka 100 fois lokwa mutatanga no ya tanga tena courage na voler na biso tu na kati chaque mutazana espace nzamba bongisela e o futela te o amutu ata ba bombio na muninga olalaki na tongo tango la mkoza na place moko otambola ba koboya na batunyo seza na de ba kopesa raison mais ça peut batali otina te mais côté mso mela ko mbondo sangwa liwa na yo ata batu ba yete de croix rouge ba ye oya ko yoka okoza susi ko le kwa chokutu na mbeto ya kitoko vie eza na bakali nyonso ni na ngabi misao na ngalo baboy ke omoni mokilo na osongela pe na oloba yo na ngande to sali mokilo telema kolenga ka condition vie na ote ozwa te esengo na nga kaka koma lobi ndenge nzamba pesi opema na mona muta chaba million na bank asepela mingi makufa avant na mona muta zala mama na piaket ba wolola yene ti piaket bisenga 5 mais akoksa ba 112 ans oh na muto a régné muke babe tele maboka kufa jeune nanga na nyoko matina sala 125 nana pile ngam na umeli yo mona kateke mutamata trajet ko banda kingasa ni tizando déclarer ticket le rôle la comité na suka déclarer ticket o akita kana nzela 5 mingi ba 100 francs donc c'est langa de ça tantôt ko sonne na recevoir oh na mateka kaka vie siko faut tout na comment mbongo pesa ka raison na mukili me bomba ka batuti liwate comment pia ka to mona ka batuka ba ko kokate me ba umeli ngoti ba nuni so bandi ba quelqu'un do ko mona ke keba na aussi ma place ba simba kate valeur ya mukili e baby bato ba ko pesa ba tout raison ba pasteur na ba to gouvernement lelo bango nyonso ba sangani ba komi ko dénigrer or nzela nzambe na nzela politique qui para population te population boza na maloka boza la wapi ce qui l'était saka ko mona kuna clair te ba ko tonga po eza place ba ba betela tolo ba régner mais ba so konza bino lelo l'état comme ce qui gombake bikameza na difuru na okende te wana na bi bango te or élection bino tout on voter ka bino to parti plus où tu vois nana pesi bino conseil ko dénigrer ba commune mususu bolinga misusu ba ko yana bureau l'état wa fana kana kisenzo wa yembo likolo wa fana kana gombato za il était non asana commune na bien tatu asaso ba meyani mutambo commune de Jésus friacé bato boko yamba député aye pas sa raison likambo ba chele pas sala akomo ko association dire yem talamki na association nzamoni ke na lamu ke na tongo swingai na bina tongela bino esikoyo est-ce que suyo politique ya Congo na lo ba no clair so biloko abenate ya population zala éveillé yo moko ndoko mema oti liwa soko teleli bato ba choma la laisse l'église wa okufa ko tala masako polele na bien pour comprendre ma ben John na peso matière tolanda ke lo mo bo vidéo moko ba chel moko soki ya pas ko lo ba kwa na full yo pianga matière na pio matière o pensa teke quoi ba chel wana ba lobi ba na gouvernement ko tina série muto na poto tanga ba komote ba ba na ko se retrouver mais na gouvernement na ba chel ba o lila ke Congo la reko ta soute comme ka mutayeli 1000 fois ke so kuta ba chel te yo nanga tala to moni RDC bo comprendre mabe ko zo kali comme na anglais ka ko pesi opacité zo kali comme même na anglais ko to no so ke za bien lui kaka lingaka intérêt général ya batutu ndeko nanga na pesi conseil Congo na nto komi na niveau ko za na bolingwa mboka te bolingwa mboka eza bandundu kasai wa te bolingwa mboka eza yo fona linga yo na yebi yo ko to uti te melo ko to za carte électeur moko fo di kamne sa nga souci ko koma na Congo to za ne loko te nazo ka mwande ko nanga tala lisumo bato ko mosala chaque jour ki kulu ne ko sila so ki fufu eso ngi normal moi na remarqué que pana mako le komi pete ba de gamu se ko lungo yango moko fia ko tika kindumba so ka moni pana bango fufu komi ko lala ko luka musala ya nzala na piaka na ko luka musala ko tonda piaka eza différent oya tonda ko luka musala fait kimia na kene malembe so ka simite na kozonga na kolia na kozonga su lobi mais so ko ke piaka na nzala ko saba farfoli combien de bato baza ko souder ba kuma ko pesa ka ba fola likola piaka yoka yao c'est la cop lobi balambite na ndako
Il y a ceux qui vont aller qui n'a pas ramené 3 billets. A tiki bana yoma défi map. Moi c'est habitué c'est la carte poto que de wins. Tant que na kopa fandi. Elle ba goya li kamba ça on a $10. Ata ba payer 5000 francs au boya te pas bien. Na en attendant ça fait moi si. Or tant que je pas se payer ça moutan qui a pandi ça moni aboya kati ato memele 5000 francs ani. Azwa. Obimi musala moins cher du kolanza lo bomba kati commission zoba. Or soko sakana kolia, olia ka bien malgré tout. Mutabi na 5000 te. Ngasi obi ça $5. Ah, moi, ça c'est 8000. Abondeli tondimi. Tant qu'on était, moi ça, moi ça la bien. À 5000 $10, mais $5 mais na bondeli ka na 8000 mais à vrai mot. Au moins kilo musa na yo ezapo ko lieza mala, na pe au conseil vrai. Même na mabala ba jeune. Oh fio za ko linganga makoma ko mankenga. Ayo apesi nzoto o chezeni. Ayo na ndako ko lia mabe. Et puis bozo foutre la tête, pas na bino ba pesa bino chambre. Ko lia ya moi c'est côté na compte ya famille. Moi si na yo pase ngata nguba pamba 100 francs pa na yo na mbongo te tata wana 100 francs to pesa ngana pia mami biloko boy moi si nga zotala o mate ko zo si c'est posa ko linga yo na lo bano polele mibala kisasa to na berer grave ko baksa bana champion ko honorer moi si to bala ete batikela o fele o beta ko liesa moi cité musu so ko mona bazana moi si na ndako moi sabika ba nyongwa ya ndako ya ngana bana esali 4000 yo ka zo tombo ah bele boyani faux mobile na olo bano vérité mobile jamais ko wanga na nyongo masa tsana sima na bana po esa liko ya bana na yo surtout ça ka ngalo pangute ozo mona mwasi lo wala zoba obima ki bandeko na eba ye alambi mafufa tsheli bango ba ke yo kondo na kanda eza lambala suka ba ya kawate na kwa ki na nzete ni bala kisasa est-ce que ça comportement ko bomba mwasi biloko za na Congo mentalité faible Congo ça surtout comme prière civisme fait zonga bon ça na prince boza koya elo batu plein na bande voiture ka moka so kota leka ore moko le batin ya sai moko na freiner kana l'excité son gars akane congolais na congolais so ina congolais mais besoin ça na bon sabino pour so idangala sale mentalité RDC voilà on a remercié vient ngai Ange Tabala un bon tonton na katsa Lubumbashi mutuelle de soutien d'entraide la vie sociale les leviers de la vie sociale vient ngai Ange Tabala merci vraiment na soutien nous soutenir Idio News Télévision la moni fondation Fosmos Asbel qui a vient biso honorable sénateur Sacré Lamfel merci vraiment na honneur pe na ba soutien sur sunga bana ville province ya Idiofa merci à trop pharmacie na biso ezawana na limité 7e rue et Migra Pharma oh vraiment vient biso honorable sénateur Sacré Lamfel asali po na ko nourrir orphelin nyonso ya ville province ya Kinshasa pe ya Congo Mobimba avenir révolution numéro 812 na limité 7e rue beaucoup t'as vraiment beau à la salawana trop pasteur John toujours continuer toujours dans l'émission Nabiso et ça n'a moi plaisir à trop vraiment comme on a tant bat balanda on avait émission mais toujours déplorer moi mon comportement il y a vie sociale n'engue pas baza pour nous comment la vie sociale il y a beaucoup na biso espoir ni les par rapport ya ba union sur bazo pesa ba promesse mais bazo réagir à mais au RDC bébaté ba quelques-uns de ba boma Congo na ozongela ndeko nanga pardon nabi makama bete kwa nazo akize bato nazo lobela nde bato nyonso po biso to ba congolais ngai na makamba politique na mokete ngana lobela nde droit ya biso nyonso to saba to vivre na Congo RDC famille nanga ebebate na ozongela kolia na Congo komi niveau moko na ebité pays lokola RDC na niveau ezali to kama miliki banda ko ebele melaka tite ya miliki ti lelo RDC ko lié comment likambo somo ezo soneti lelo mabala mingi kufika likola nzala na RDC ko bomba mwasi na bane komi somo mibali kombe ba kimi ndako likola nzala ko ki charge ta kimi mwasa kelibela ndeko nanga ko lié ona Congo so mona bilongezo sila biso ko ba pinati belese sili mi pepe lobo moninge elongi boy likola nzala elongi komi nga koko ngaite yo pantalon moko zo koka su yoto ndire ba latela ke vimbi siko zo koka su yoto sentir na yo moko zaki na 8 mabiso ko mutina 13 ozo tu na sentir baby to loketo baby ozo mona mutakomi lokwa loketo lokwa bambwa mboka ozo tu na o nini ozo kanga likofi boy ko kanga na bitumba ba ko beto tendenge nini nzalele kimi kwa kate komi lokwa nemi obi beta nemi mikuwa makasi voilà
On remarque que ato tche 9 boules à 6 à nyos, ato tche 13 à 6 à nyos. Finalement, ton dans un niveau nini. Azomona soka tiki mko ko zananzala ko lota ngo ko sala AVC. Tout ko tia fois que na okaka ti mitan. Mboko. Pasteur John Togo tamo moké na vie. Comment ni Congo? Ba fi na biso, ba fi toujours balingi apparition mais ça les a toujours balingi kumbri mibali zo satir kité. Mfi azo se mbongo ezo koka na ba moyen na yo te. Ba fi pe ba su na patience. Ba fi a pressé. Yango moi na to di bandela ki na su na confesse ba fi a kisasa te. To ya Congo. Ndimanga. Ba si a kisasa soko lingi ye bango olingi problème pesa nde pesa. Donc soko zana nzala ko bimelo briske ko sa kenaki le kama na ekola on a lequel suyo. Loko yamba ki lobi na secret au sale moi shawarma. Allez, ok, tu es en Arabie, je me goûte aux Anglais quand je les sur 2000 fois 2 filles, à ma petite taxi, tant que je n'ai pas de femmes, par contre, tu seras le 5 000 papiers au dessin, au sud, sur aïe. Non, il s'est yo. Ngana boy makambo, na lingi, moi je suis en patience. Oh, lingi fait marcher, oh, na ce que mindele va bien. Mindele retourne yo, t'as la projet ça boy boy. Bacha qui ça, et ça rare que na moi je suis lingi na vérité. Si on ngeba moi je suis lingi, on t'a acheté mon été. Tala tango sa pia ko sa na mbongo muke pesa yo mona harmonie ko mema na ndako ndo baki mwasa lingio na lo bana yo bata ki sasa komo za na mbongo en tout cas na ibi na kolo bakutute mibali ba mona boye $20 mobala so mzongo na mikakato bi ka sala ka penza te place pas sala ka bafuta ki ya mame man moi $30 20 000 francs 50 000 pesi yo simbi makambe bandia minene ko chama bali kana makambo afidi osomona nzala bosana ngo na ndako mozo somba biloko mo ke bana basi o balobaka français balinga kolamba na moto ya ba comité. Bon? Oui, na remarqué basi ya français balinga réchaud. Balima combiner ata au PC mbongo ya malonga te foka kalinga ka eloko moko babanga ka tiolo ke français bimiao. Basi ya français. Balingi nyoso ka na français. Au moins, moi, si je suis parfois dans la mousse, bien, mais un iPhone 13, iPhone 12. Il y a un des clients. Moi, je suis un client. Quand on t'a dit iPhone, moi, je suis à $10. Il y a un peu de qui s'est battu. On va se battre. Bien, bon, il y a un peu de ça. J'ai mis balé. Dans mon an, Gana Kamwa. Les gens qui sont là, on peut nous remettre à télé. Beta Pasteur John. Beta on a fait abattu. Moi, na chama pour nous faire abattu. Nous baka qui na vite actuellement. Pour moi, na libale où meli à ba jeune ça passe. Les fiançailles ils allaient soutien. Rien. Nous ba mbongo za na carte. Et puis ça aux na mbongo no même ba camarade mi balé mi ça tu batela tio za na poche na niveau ni. Ba ça dit ça. Pour ba regarder talo 3 goûts différents puis yo 4. Jamais mis balé ba mela gumoko pour quand au tindre bango va faire. Oh masanga mususu. Et puis té. Pas de jeune, c'est comme si na biso ka ke Congo eza côté na funga matena sina funga mebele. Na oyebi ça on déclare que omoni na terre te pona akize mutu. Na ka koloba makambo ya koyoka saleli. O compagnie na zolo bina para na quer faire que ndeko nanga vie eza na maboko na yo. Les lois sont mis nos jeunes filles, jeunes garçons. Lobi tango kolemba, ba papa au mona ba ba bololé, ba vivra lokola yo. Muso aleka on a ki yanke. Ayeba ko mi bate la tête à place à suka. Et ana ba papa muso na nzelo ko mona mukolo mazo senga batumbo ko mona ko ni papa liboma. Te ayebi ko ndeko. Na le ba no vrai. L'air makasi ça na nzoto salama yedi. Je te dis avec sincérité. Ko bima yanke te alelo obima zoba lobi. Bima bololé alelo lobi bima yanke. Yango moninga wololanga sekanga. Mais naïbi on a mis préparé lobby. Pasteur John, au vivre moi mouké au Kenda ba poto, tout le monde a bena au Kenda. Mais na solo gina grand frère, aloba gina nga abi bolingwa poto na solo na poto ils allaient rater. Pour ça na mona moi si moye barata salaire à moi. Wana so mobala conseil ni poto. Te wana faut moi citer. Mi bali a poto bazabo, so ka bengi moi en Afrique. Les bandits, oh so bengi moi ça ke poto. Il faut bi ça secret basi nyonso ndenge za la capacité déjà vous faire avant. Ah, basi basaka boy na bazo pension alimentaire ya bana so comprendre maman ndo saka garant moni ngade na benki yo soto soini mko ko tomboka po bengani singa na ndako ba pesi raison yebisaka mwasi ba makambutu déjà ba danger ba ndebo soto mwasi a poto aye
yo so bando lié comme ça yebité tanga bimakuta na bakamara tanga bako bisa vérité makam akoma na converse ba libanda ko leka yo mto benga na libala elo ngi sengi bala poto yo moni bala poto pe bakola kate akoza na ba 65 maso bimana bano ya bota gaka ntaka ko lia beza na poto bazala laisse donc ko beba makasi a place anzala place des autres de ko zala ndé akuto mal bien ko leka poto na bano polele mi bala poto bon na bité ba mabe la plupart pe bakoma ko lela baboya ko zonga pe baboto ba banda kuna basia donc tu as bien dit que ça c'est poto de nyoso ko sala mabe to saka polo ngole na Afrique non et le président Bibala de la poto non le bano polele basi mi super di ko la tamo na mabe andima za na bana na 6 ça mobile pour futa bana déjà bien tala na muto mwana moko 1000 so ba boti $6,000 par mois ako sala na ete bana déjà mu ya on kuna so ko zo tia ise makotika so ko boti o tia mali abengani baby ke ana bana la plupart na le bano makama mike mais so ko tali basi ngani ba na fotité moi si a poto so ko moni babali ekuna le boss an ba le ba o sa lo ko ba Marco Loko Umela la plupart ba la poto akoza no moi si boto zan to kena fête basi ba 12 na 12 ba zonga to fe no take ba marié mais 12 basi ba ole kawana na bimasi na 6 ba mono kutu 0 o senti ko za moi si ba kodi ba zebi sango senti ke mais et si mbele ba mbota na ba wana make o dia ba bima déjà pour le bani be ticket ya moni basi misu ba ko ko temba en Afrique mi ba misu pe ba ko zo mi ba le ba sala kala abota déjà bana bomba ki faja pota ke kunda bana le akosi na bota ta na balata tango matière comme na poto les 200 le pas ben si moi c'est na bana kuna libale kufia juma papo misala punda ya mwa makamba libala foka nzambe Pasteur John moi toli muke par rapport à via ba finale ce lelo ndeko obi lelo za na peso position toujours jeter déjà kalaté Pasteur John comment on a lelo ba fi au sentir que finale na balité mais nous autres t'espérer faut y faire était difficulté à vite toi lire ma bien bête ali solo tika bimane ça dit pas nous te repère c'est faute nzambe ngana zaka pona ko recadrer au sala ki mabe yaka na jijo te to songela nzambe tant eza kende kop ndeko soko yebi tolia pet na zaka pona ko juger te likamba batotala ngate na zana oyanga mikumba ngana fungola ne ba branche mutu to se retrouver zonga na temps ngao iba oboma pona leka mutu na mutu yeba place au ça ngana lo baka berero to zana ngoto mission sana temps to tikela nzambe confiance abo mbabiso to changer mais pona ko kabela ka batu ba faute tika ndeko nanga na ba chaque mwana mwasi obota bana 6 soko za zala kotamba na bango to ka mulongo asomo bako tulisa yo tinda bango ba congé ko panzela bango na équipe tika la ka yo moko lukaka ba robe wana o kangaka lata ata lelu ekita lukasi tabana mike telemisa nini ko nanga ko benga tango kuta kuna afragan marché concret au Kimelo. Il y a des maté. Rouge à lèvres les cas. Tirsi. Il y a des maté. Pasteur John, tu as dit. Il y a des gens qui ont moi c'est Tchèque. Tu as dit derrière l'émission. On a pas passé qui ça. Moi ça les commentaires avec Pasteur John atakami ba la poto ya koka poto te azonga po ani. Ah lobi bien na zongi nga po na zongi apeli pe zobima. Chaque passe des na place nango. Ah bon na nga na moi na za laisse ba frère bango ba ye. Moi ça fait na ngeso mwana na quand même nzamba zosu aosunga. Ma bende na lela. Soko zokata 1 ya kolia kumisanza. Ba bini soko zia kolata na ya kolala kumisanza. Mona ni yango. Et simbite ko na regeta katika na ngebe bande na somba terrain na chamba locataire na zo vivre. Bikenda kindena. Cha avant ala ndena kama na kalita monde na ofina mwana mato njoka ngamo. Bolole okenda ko luka nini yo zobo. Voilà, Pasteur John, plaisir à trop, vraiment, on partageait même plateau. Pasteur John, plaisir à trop. Mais yo mo le biso o lingi su mwaza mondele mais yo mo so so ya su mamba poto ezo ngila okaka. Na okena. Oya okena est-ce que oya kwa convoi international. Kokena ngapa mameza convoi international. Alingaka ya na soka ya libale kokufa po mondele ko mona mabe na Kongo ko inanga pa. Bakatanga na Pepsi Congo nganga nite. Na mona boy za kuna na ya kuna boy nanga. Ya kotala kantoka nganya na Pepsi Congo. Voilà, Pasteur John, merci à trop. Vraiment, nous avons cette opportunité. Moi, quelques dédicaces, aussi sa émission à Bisso. Voilà, la monnaie ingénieur Patrick, Afrique Congo Tech. Nous avons pour ça construction, il y a forage, puis palin, ingénieur Patrick Itambala. Merci à trop. Moi, dédicace, en tout cas, sur ma porte-parole. Dès qu'on a passé une bambote belé, on a une chaîne à Bisso, il y a Dieu Fanny Télévision, vous s'abonner. Quand on a le bar, Mikolo, tous les Kinois, Yokanga. Bino bolingelo ko kama be après bolela na sima mfutema ba moto kitoko ye cash gold
maison casse gold na croisement bokasa kindu bokasa numéro 53 bokende kuna na barungo ndeko nanga na lela bino tu fort ba moto kitoko na prix à bien kicha mulai sans chaîne tender vraiment tous ensemble à part ça na lela bino tout fort ndeko nanga to sakane pe boyebi ndeko grâce au boyebi si mabili to saki pe na Eden Mongala umela kaka ndeto ngaka bino tu boza na staff tu bazalaka malandi atelier pe artiste na biso pas la black waza sur place bino tu vraiment la black ba moto numéro nanga boyebi plus 243 84 75 18 112 vraiment Eric Manzaka merci Papa Manuel Miyuna Marco Loco Zamba Pambola na labino tout fort maluba pa ndeko nanga voilà merci à trop na Janingangu Maïla Bilele na Katsanjili Charles Anjili Munda Molatisi mon habilleur merci à toi yo ebikande za la ravine nga David Mombele na Grèce journaliste ce soir joyeux anniversaire à toi mon pote Dominique Picture profite bien toujours joyeux anniversaire à toi ma fillette Levina Ekoubou bon anniversaire à toi profite bien toujours Mbotama Ela Munayo la fille à papa Lievin Ekoubou na maman Maxi Kobe Sedan Eden Fongola Chan wana na moni ve na ngai ladi mampia ingénieur ladi mampia ba moto ebele bisiko zali vie na ngai dide ki mwanga ya mama Samantha Bofwa vie na ngai Rex Mbuluku Janis Sita le gourou du temple vie na ngai Richard Makuka base nyon sa Suisse wana bena ba vie na ngai ngeta trop place bozali na moni mère na ngai José Kobese sœur na ngai Solange Kobese bambote belé pe ba bonne guérison bisiko zali bo s'abonner massivement na kati ya Idio News Télévision.